moto akoki komela kisi ye moko na ndenge na ye te. Kisi avant komela kisi il faut okende komona monganga, oconsulte monganga, okende hôpital basali yo baexamen nde okoki komela kisi. Yo soki oza komimela kisi na ndenge na yo okoki komela kisi ya maladi oyo ozobela te. Selon ngai komela kisi sans consulter médecin nakoloba dote pas eza mabe, mais selon conjoncture ya Congo tellement mbongo ezalaka te, Congolais préférera mingi ake na pharmacie te komela kisi na ndako epesaka bien te po epa monganga kote okozwa solution ba machine mpe eza kuna. Vraiment malamu te parce que oyebi te oyo ezoderange na kati za nini ntango oyo komela kisi wana ese oyeba maladi oyo kisi oyo omeleli oyebaki maladi yango yango wana. Bonjour mesdames et messieurs, à GSM TV Info Télévision, je suis toujours sur le terrain. Pour nous faire analyse, na docteur Marmo Itali, automédication na santé na biso, na vie na biso. Voilà la zone ça la réaction, tout lundi na simaya transition oyo. Premièrement, moto akoki komela kisi ye moko na ndenge na ye te. Kisi avant komela kisi il faut okende komona monganga, oconsulte monganga, okende hôpital basali yo baexamen nde okoki komela kisi. Yo soki oza komimela kisi na ndenge na yo okoki komela kisi ya maladi oyo ozobela te. Omeli bimelamela omoni te ke moyen mpo bika mpe eza te kosuka okozi yo lisusu bator. Alors ce n'est pas bien. Kisi avant komela kisi il faut sesa baexamen, okemona monganga nde akosala ba examen akoconsulte yo po yeba ke bon mela kisi boye na maladi ndenge ozoyoka par rapport à santé na yo faut mela kisi boye. C'est un peu ça. Bon soki moto azomela kisi na ndenge na ye moko en tout cas eza bien te. Okoki komela kisi mosusu ekoki kosala poison na nzoto ebomi yo mpe. Okoki komela kisi na ndenge na yo moko oyebi dose ozomela kisi te. Ozomona ke eza bien te. Moto amelaka kisi par rapport à dose ya prescription médicale. Ne monganga komelo kisi okomela ngo mibale na tongo mibale na pokwa. Boyo ozomela misatu na tongo misatu na pokwa misatu na midi. Ozomona ke okomi kosala eloko mosusu. Selon ngai komela kisi sans consulter médecin nakoloba dote pas eza mabe, mais selon conjoncture ya Congo tellement mbongo ezalaka te, Congolais préférera mingi ake na pharmacie alandeli soin na ye ayeba komela nini amela nini mpona maladi aza nango to bamanalese mutu, mais Congolais préférera bongo te. Congolais mona mbangu ake na pharmacie asombi kisi ameli akomela ngo mpo azwa kimia pour le moment, mais bongo lobi toyebi convenant nini eyeli te mpo aconsulte médecin te basali examen te. Na ndenge ndenge wana selon ngai nakomona ngo eza pena bien te. Bon mutu oyo azwa maladi bamela kisi fo aluka nano badokter bayeba abeli nini maladi wana eza nini bongo bakoyeba babimisa kisi songolo oyo abonga nake kozwa makolo na yo oyoki bien te ine tina pharmacie osombi kisi omeli ça le savoir maladi oza nango eza ya kisi wana te bongo soki kaka mabe eli yo nana ozala victime te. Komela kisi na ndako epesaka bien te po epa monganga kote okozwa solution ba machine mpe eza kuna. Maladi place eza ebombama ou soit place nyonso monganga moto akokanga ngo yo kozwa engagement ya komela kisi te. C'est mieux okende hôpital ata basali baexamen te monganga nde moto akopesa explication ke voilà sala boye. Moto oyo aza na mbongo ya mikangi ye moko amemeli kisi na ndako me wana tokoloba neti amilingaka te quoi. Vraiment malamu te parce que oyebi te oyo ezoderange na kati za nini ntango oyo komela kisi wana ese oyeba maladi oyo kisi oyo omeleli oyebaki maladi yango yango wana eza vraiment malamu te. Faut okende kaka na hôpital otuni docteur so osesi baexamen so osesi baexamen kuna nde résultat malamu okobimela oyeba bakisi oyo okomela. Ka conseil na kopesa bango eza vraiment malamu te soki oyoki ata motu mpasi atali bomo mpasi kima ata mbango na hôpital ata mbango examen eza te yo sola na badocteur akoyeba okomela kisi oyo okosomba mpo omela. Réponds au nom de Boniface Ngaka Monsengo. Je suis médecin, docteur en médecine. Hier, je vais vous répondre en commençant à définir d'abord l'automédication, c'est quoi? L'automédication selon OMS est le traitement de certaines maladies par les patients grâce à des médicaments autorisés, accessibles sans ordonnance.
En d'autres termes, c'est-à-dire quoi? Lui-même, le malade, va à la pharmacie sans l'ordonnance, soit sans prescripteur d'un médecin, il achète des médicaments et il commence à prendre. C'est ça une petite explication à ce qui concerne l'automédication. Alors, l'automédication a des conséquences sur ou soit dans l'organisme d'un homme. Pourquoi? Puisque l'organisme doit répondre aux normes pharmacologiques et éthiques des médicaments. Donc, les médecins prescrivent les médicaments en tenant compte du diagnostic. Sans le diagnostic, on doit d'abord poser le diagnostic. Après le diagnostic, c'est là où le médecin va prescrire les médicaments. Pourquoi? Puisque tous les médicaments ont ses effets secondaires. Les médicaments ont des effets indésirables. Et les médicaments en pharmacologie, ce sont des produits toxiques. Alors, on doit prescrire ça en tenant compte de beaucoup de paramètres. Il y a plusieurs paramètres qui interviennent à la prescription des médicaments. Le grand problème d'abord, c'est le problème de la posologie. Quand on parle de la posologie, c'est-à-dire le dosage des médicaments. Alors, en médecine, on prescrit les médicaments en tenant compte de l'âge et du poids. Mais vous-même, si vous ne connaissez pas votre poids, vous ne connaissez pas le dosage, la posologie des médicaments, et que vous prenez ça abusivement, vous avez des effets secondaires. Il y a ce que vous pouvez développer, même les insuffisances rénales. Il y a des insuffisances rénales qui arrivent chez certains patients en prenant les médicaments abusivement. Vous comprenez? Il y a aussi certains inconvénients comme la maladie de foie. Vous comprenez? Les hépatocytes. Donc votre foie peut devenir malade. Or, le foie, c'est un organe là qui est très très important. Si le foie devient malade, c'est que vous risquez de développer à la longue plusieurs maladies. C'est ainsi que cela n'est pas recommandé à faire une automédication. Il faut toujours passer par un médecin, par un corps professionnel, un corps soignant. Comme la kisi, mikolo nyonso, il y a vie et comme dépendance. Et comme dépendance, c'est que yo moto au créer de la psychologie na yo, au comme melakisi mikolo nyonso. Mais ezalina ba malade oyo moto akoki kozwa kisi mikolo nyonso. Prenons par exemple ceux qui sont diabétiques. Ba diabétique tango nyonso ceux qui ont contrôler santé na ye, azo contrôler insuline akoki kozwa kisi mikolo nyonso. Ezali bakisi mususu ezana bakisi à vie oyo moto fo azwango dira bomoi na ye. Mais wana munganga nde moto akomi. Mais soki munganga akomi te eke yo moko okomi komela bakisi na lolenge na yo, mikolo nyonso mela ya kisi ezali mabe po kisi ezali ba produit oyo ezali toxique ekoki komemela yo maladi mususu na nzoto. Yango wana komela kisi mikolo nyonso na lolenge na yo moko na ndenge na yo moko okei na pharmacie osombi kisi okomi komela ezali mabe. Faut toujours koleka na nzela ya munganga. Omoni lokola bakisi oyo Dolarin ezali kisi moko ezali paracetamol na diclofenac. Association ya bakisi mibale wana nde babengi Dolarin. Ce que otali yango okomona yango eza na ba couleur mibale. Couleur moko ezali lokola jaune, moko ezali pembe. C'est que moko ezali paracetamol, moko ezali diclofenac. Mais excès ya komela diclofenac okoya kozwa problème na niveau ya motema oto bengi estomac. Okoki koya kozwa problème soki ozomela bakisi na désordre na estomac na yo. Ekoki komemela o ba gastrite d'origine médicamenteuse
ekoki komema même ulcère pe à la longue okoki koya kosala même perforation ya estomac mpona komela bakisi na désordre. Moto pasi ezali elembo ya bamaladi ebele, ezali signe symptôme oyo bamaladi ebele ekoki se manifeste na yango. Ezali kaka malaria te, ezali kaka malaria te, puisque plusieurs maladies peuvent se manifester par des céphalées. Tout simplement la malaria non. Bamaladi ebele ekoki koya na elembo ya moto pasi oyo ozobenga na lingala motema na kanisi ezali estomac. Kisi nyonso ozomela na nzela na monoko fo ekomana na estomac. Alors soki ozomela bakisi na désordre, conséquence nango nanu yo moko ozopesa pasi na estomac na yo. Yango wana bapekisi komela bakisi na désordre. Kisi faut komela en fonction ya poids na en fonction ya âge. Ceux qui ozomela bakisi abusivement et ozo créer problème na estomac no, même na durée anti-inflammatoire et pesaka pasi na estomac. Moto mosusu soki azali na problème ya gastrite, ezali na bakisi oyo akoki komela na oyo akomela te. Oyo akoki komela te soki ameli yango ekosala pasi na estomac. Yango wana baminganga nde batangi bayebi ke ndenge na sololi na maladi oyo, ndenge na consulter maladi oyo, kisi oyo nakoki kopesa ye comme kisi oyo nakoki kopesa ye te. Ezali kisi nyonso te. Solution ya liboso ezali soki ozali malade eke na pharmacie na ya ndako omeli kisi oyoki bien te, kima mbango na hôpital, consulter médecin. Médecin nde moto akokomela yo, akokonsulte yo, akokomela kisi, akosenga ba examen, médecin nde moto akopesa solution. Yo moko te kosala kimunganga te, yo moko kokende na pharmacie te na kosomba bakisi mpona komela bimela mela te. Faut kokende na hôpital, okei na hôpital bako consulter yo na munganga, akokomelo kisi pe akosenga ba examen okoyoka bien. Justement ba maladi oyo ekoki koya na nzela ya komela bakisi na désordre ezali ebele, mais na kotanga ndambu kaka. Prenons par exemple komela bakisi na désordre ekoki pe kopesa yo maladi oyo tobengisi gastrite. Okoki kosala gastrite oyo abengisi gastrite d'origine médicamenteuse. Ekoki komemelo même na perforation gastrite oyo na lingala bolobi estomac, ce que estomac no etoboki ememi na ba conséquences mosusu. Zali même na ba diabète sucré, okomi diabétique suite na komela bakisi bimela lokola ba corticoïde. Ba corticoïde ekoki komema yo pe na diabète sucré. Ezali même na ba malade mosusu oyo tobingi lokola obésité. Obésité c'est une maladie. Obésité est une maladie oyo excès komela ba vitamine. Ozomela ba vitamine à désordre et comme si yo obèse. Au développer maladie tobengisi obésité. Donc nzoto moto il faut munganga nde moto atangi ayebi yende moto azali na ba compétence nyonso ya kokomelo bakisi par rapport ya bokonyo oyo yo ozali kobela. Vergeture na lingala tobenga banduta o banduta wana esalaka mikusa ayekobima bima na nzoto komi mafuta e eza na ba conséquences ebele oyo koki même ko développer ba diabète sucré di na komela bakisi na désordre lokola ba corticoïde. Sai na kopesa na bandeko oyo bango moko bakendaka na pharmacie, akei na pharmacie asombi kisi akomi komela na lolenge na ye batika po ezali lolenge moko ya malamu te, ezali pratique ya malamu te.
soki obeli eke ozoyoka nzoto bien te kende kokutana na médecin na hôpital na bacentre de santé bainstitution nyonso ya santé oyo bapesaka traitement kutana na munganga kokonsulte yo akokomela yo kisi oyo yo okoki komela mpe ebikisa yo eno kaka kisi wana edétruire lisusu nzoto na yo po lolenge bango moko bazomela bakisi na désordre ezodétruire santé na bango eleki malamu kokende na munganga po ye ayebi pharmacologie nyonso oyo atanga ayebi kisi oyo nakopesa effet secondaire nango ezali nini kisi oyo nakopesa conséquence nango ezali nini kisi oyo nakopesa nazopesa yango mpona nini moto ayebi nyonso wana ezali munganga ntango yo obeli kende na hôpital kokutana na munganga ezali normal te yo moko okende na pharmacie osomba kisi bao me ezali mabe ezokomisa bango obèse. L'obésité est une maladie. Nalobi que obésité est une maladie. Ezali mabe suka liboso na remercier bino na ndenge boye pona koluka information o bokoki kopesa na population na o etali automédication. Pamba te automédication ezali malamu te. Automédication ezo créer ba problème ebele na santé ya population ya batu. Yango na il faut kotika yango ba oyo basalelaka automédication batika basalela lisusu te soki babeli baye na hôpital ba oyo pe balandi exposé oyo soki déjà okomi na problème ya automédication na ba conséquences nango yaka komona munganga akopesa ba conseil akosunga yo. Wana ezalaki docteur auti koloba boyoki ndenge apesi bino baconseil oyo esengeli tosala ya bakisi oyo tomelaka biso moko sans ordonnance. Voilà, derrière la caméra, il était là, exaucé des azalaki na sima caméra. Vraiment, tokutani na bino mikolo ezali koya vraiment bye.